ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité. Bande ko balandi ya émission Tolobela Mboka Congo na pesi bilombote esika nyonso ezwami bino petika ete kimia nzambe tata eingela o mabota mabino na ABC c'est Jésus-Christ qui est le number 1 pambate kolala kolamuka ezali bongo habitude te kasi mokolo mwalelo bandeko tokendaki penza koluka mosai na nzambe na banzi ete na ABC bosi bomoni embala moko kasi lelo pela kelai koluka ye po ete toloba makambo ya bakambi ya beklesia Pambate, bakambi Ecclesia nde ba BBC République démocratique du Congo, ekolo wabiso pambate na beyamba ya bango na lolenge ya kote ya la bango, tala ekolo Congo na place ezwa botombolami. Po ete sika wana basali ya nzambe bazali, kasi tozali bobele kozinda se kozinda. Lokola ete na ekolo Congo toyebi ata nzambe te, mais na babalabala moko komona Ecclesia ezali zomi na ka commune moko soko tangi okokuta na tala 200 églises ya mike, kasi ba église ezali ko bota malokola maye kasi motema mabepe ezali kokola yango tokende koluka mosali na nzambe papa Eli Bobuke po ete to solola naye mbote mona mbote mingi mama papa Eli Bobuke ozali bopaya te na République démocratique du Congo oyebi maye oyo mazali kosala mapeza ali sikola minoko ya bato oyo esalami penza na yamba babino baye bozali ba église de réveil bozali kokotsa lokuta bozali kokotsa maele mabeko bomana ata ko batola bino soki basali mabeli kolo ya misolo oyo bino bolingika libenga la bino tonda na misolo ya mapaya bokomi kopesa bango ba maboko pe ko bwakela baninga mbokela na église ya bino ezali boni mona mboka. Merci mingi mama Osea de la Prince Nzambe a pambola bino na sepeli mingi na émission ya Motindo Boye. Mama ezo sala pasi pona lobaka mingi pe mawa na biso ba tozali ba esclave du Seigneur Jésus-Christ. Soki lelo oyo mobulu boyo kanite kimia eza kozanga kowelana koswana poete ebele na biso basali ya nzambe to bimina droiture ya parole de Dieu. Tokei libanda ya volonté ya nzambe lokola tokomi kosala makambo oyo ezo kokana engebe na parole de Dieu te yango moni pe nzambe abandi kolashe kotika basali ya nzambe bino na botos pe na bobangi nyonso ozoloba ke oyo aza mosali ya nzambe na pesa respect po ete abongi nango oyo nde bakambi na biso oyo nde banganga nzambe topesa bango kilo totosa bango me nzambe azotala pasi na motema alobi soki nafungoli bino miso ya molimo botala lolenge basali oyo bino bozali kopesa kilo valeur baza kosala nakanisi mbele mosusu bokokoloba maloba malamu te mpo na ntina na bango. Mama Osea de la Prince Nzambe apambola na miso oyo nakoloba muke koloba boye mokili ebebi bato balingi vérité te soki olobi vérité nde mabe mais soki obimisi mensonge nde vrai okomona bato bako apprécier yo bakobenga bakoloba parce que na kati na yo obuki lokuta mais soki olobi vérité bato bandi ko benga bandi ko finga bandi ko loba o ezali engebene sur la parole du Seigneur. Mama ko finga na ko wela na ko bomana ebile so ba normal ki ebele na tango na suka bakoye na kombo na ngai e bokoye babango na bizaleli mwana mboka simba esika wana po ete yango pena nde tolingaki totuna ebele bokoya na kombo la ngai kasi bakoye babilo na bizaleli. Mwana mboka Pasteur Eli Bobuke papa na ngai botali makambo oyo elekani entre mwana mboka Martin Fayulu Madidi na Félix président de la République oyo nazali ko pesa ipenza botosi mingi po ete alapaki seleka ata ko ndenge ya malamu penza te kasi na basambo la bango wana tango bazali ko sambela pona ye balobi ete moto oyo akoluka yo pe akomeka yo biso to ko bundisa ye na nzambe la biso. Mais na kati na bilo boyebi ete bobuke lokuta est-ce que bokonzi ya lolenge wana nzambe penza yoki yango pe lo sambo ya ndenge wana nzambe atomboli yango
Merci mingi na motuna malamu mama Océan de la France. Lokola mosali ya Nzambe na kokota ba détail te pe na kokenda te na makambo de gauche à droite te. Mission na biso Nzamba pesa biso alobi toza ba prisonnier toza ba esclave. Tozali na biso tozo konza te mais toza sima ya mutu ya zo konza biso kolo na biso mokili oyo ikolo pe na se. Tozo landa makomi kotambusa engebene na volonté na ye. Et volonté ya makomi ya Nzambe ezoloba nini kosala malamu pe koboya mabe. Balobi basali ya Nzambe pe na batu nyonso. Oyo azotambola na kobanga Nzambe akosala engebene makomi eza koloba. Muto ya bengami mosali ya Nzambe, basali ya Nzambe bakabolaka te pe baponaka te. Mosala ya basali ya Nzambe ezali koya kosangisa bolingo bomoko pe kopesa kimia na mboka mobimba pe na monde entier. C'est ça mission ya basali ya Nzambe. Amener le pain au monde. Place moto ezopela ba boma moto. Place kimia ezozanga to kotisa kimia. Place boyokani ezali te to zongisa boyokani. Place mwa mbilinga ezali to luka to sangisa po ete kimia e bana kozala. Siko nini okoyebisa la bandeko na yo oyo baboyi kimia lokola bazali ko luka mwa bacha e ministre ya sport abandi ko kede ko finga ka bandeko mosusu pe ko cha moninga mosusu oyo longa ki penza oyo bato nyoso pe ebali molongo bobimba ete enda longi ko banda lokola ko cha ye lokola na mwa ko kebisa ye na banzambe la bino nini ko koloba basali ya Nzambe ya lolenge wala po ozali mosali ya Nzambe la kapene yamba oyo. Merci mingi maman Océan de la Prince. Liboso na kota pona biso ba esclave ba prisonnier ya Yesu Masia bato tozo ko sala na ilanga nkolo na zuna no kozwa mwa po muke pona ba konzi na biso ko banda président sortant Kabila pe na président o tozali lelo président Tshisekedi pe na représentant ya Lamuka Martin Fayulu na lingina lo bakabilo komi balé po Congo yo ezwa kimia ezwa bopemi ezwa bosepeli etombwama bato bayambana bomoko bolingo ekota nazopesa na bato misato soki lelo mboko oyo ekotelema pe mboko oyo ekoavance mboko oyo ekozwa esengo bato kosepela pe bakotonda na esengo pe bakolia malamu bato bakobika kitoko salaire ya malamu eza mpona bato misato na oyo natangi kombo président Kabila sortant na président na biso lelo Tshisekedi pe na représentant ya Lamuka président Martin Fayulu biloko mibale na zoloba eke bato basimba soki baza kolanda ngai bisika bazali ya liboso batia humilité komikitisa ya mibale na ekosukisa bolingo soki bato oyo bazwi biloko mibale basaleli yango humilité bolingo mboko oyo kokende liboso pe ekozala moko ya exemple po tango baza kotia humilité bolingo cela veut dire ezosenga batia maboko basangisa moko na bango tango batie komikitisa cela veut dire vérité ekobima bolingo ekopesa eke bayambana donc basala surprise na monde ke eloko boy salamate oyo kuna ndimi boy oyo ndimi boy to sangana to sala boy po ete to tombola ekolo Congo na tango bino batei na bango bozali ko tombola moyibi sikoyo oyo mwana azwaki yo za na bana babale moko ayibi eloko moninga pe bayeli boso na yo yo moto pesa kimia te yo bali ko tombola ne moyibi sikoyo yo lobi bayokana nesilo te bile boso tombole moyibi. Merci maman Océan de la Prince. Nazo simbi sa posi ko na biso basali ya Nzambe. On a simbi si pona bango ba o bazali ko représenter bazalo ko la batina o ezo ningisa lelo Congo comme misato. Bangonde baza na solution ya Congo. Pono etali kimia na kati ya mboka.
Pour na oetali les prêts spirituels, c'est nous les hommes de Dieu. Maman yo kanata li solo komoko. Ibale pour ba sali ensemble. Na loba ba ya mayele ba koyo kangai pe ba ba kondima ba ko salela. Eloko ezoboma ba sali ensemble, les hommes de Dieu. Aujourd'hui, les lo oyo partout dans zone ba pona monde pe na kati ya mboka na biso Congo. Ya liboso. L'argent. Mbongo. Ya mibale. Le grade. Yami sato, orgueil. Yami nei, impudicité. Yami tan, mensonge. Et etc. Maman Osea de la Prince. Pepona koloba. Na makambo oyo nyonso na tangi yawa, yango ezoboma basali ya Nzambe lelo oyo na monde. Pe na kati ya Congo. Naza sur eke mutu. Moko mibale misato bazola nanga basali ya Nzambe. Baza convaincu que eloko mosali ya Nzambe bazolo bezali bongo. Ce qui manque aux hommes de Dieu aujourd'hui, des choses. 1. Humilité. 2. L'amour. Parce que ceux qui vont commis qui se zangi na kati ya basali ensemble. Bo benda ni ekokota. Oyo kuna koloba, oyo koyoka moninga te. Oyo kuna ko pesa message oyo kondima te. Oyo kuna ko sala. Mutu moko commis qui sa ko zala te. Pour humilité ezangi pe bolingo ezangi yango moni ko zanga bolingo ko funda na partout ko zanga bolingo ba message ya mabe ezobima ko zanga bolingo ko bomana ko zanga bolingo ko tchaba poison ko zanga bolingo ko sala ba division ko zanga bolingo ko koti sango même na kati ya bandimi bandimba komina mobulu bazoye ba to sala nini pona nini biso moko bolingo ezangi pe komikitisa ezangi yango eke qu'on jette même peuple de Dieu peuple de Dieu bazangi même mayele ya koluka komisangisa ya koluka kos na sala nini soki na keye pa ya basali ya Nzambe bango moko bolingo ezali te komikitisa ezate bakote ya ngai nini bango moko pe bato na lokuta miyibi bateyi biso miyibi bateyi biso lokuta siko tokokele kula kosala nini mwana mboka. Maintenant ce qui est très mauvais et très dangereux aujourd'hui, peut ekozala passe pe mawamingi, to kozala juger sévèrement. Biso basali ya Nzambe. Po nanini? Po mensonge yango ekomi parole ya liboso na monde po na basali ya Nzambe. Au lieu de dire la vérité, que koyiba te, koboma te, mais lokola bazo pesa ye kanyaka, na pesa exemple batu mibale. Oh, kuna za pauvre za ne l'autre côté. Mon dimi moko abimi na mwasi ya pauvre. Eye bani pe bongo. Mais lokola za na mbongo, aye ko pesa ko corrompre pasteur na $10,000. Siko balabi ke pasteur muto ko kata likambo. Siko oya za pauvre abi tozo zela moya suka epa ya pasteur na biso. Pasteur pe assez azui kanyaka $10,000. Est-ce que pasteur la akoloba vérité to akobuka lokuta. Pasteur atali vi ya malamu te. Ndako te bana classe ezotaka malamu te. Et puis, à tel nombre de $10,000, Aza obligé à kobuka lokuta. Koloba mensonge pour gagner $10,000. Pour nani vérité et zangi. Yango est commis message ya liboso pour na basali Nzambe pour na ko détruire le peuple de Dieu. Et lokola mensonge yango ezali parole oyo basali Nzambe ba utiliser baza ko fabriquer et biso basali Nzambe toko betama biso basali Nzambe toko futa biso basali Nzambe toko sambisa mabato ya liboso na monde natinda kibino po sata akoyi na se mission na ezali ki a détruire ba âme na ngai mais ngai natindi bino po bokende ko gagner les armes bolongola bao babungi baya epai na ngai bolakisa bango bolingo boteya bango kosala malamu po sata aza na posa abenda ebele na kana ye mais bino bokei mission po na ko racheter ba âme wana bolakisa bango no bo imiter misala ya satan te ya satan ezani biloko na tangaki a koyina orgueil lokuta moyibi kobomana jalousie ba poison makambo wana ne misala ya satan mais ya malamu oyo basali Nzambe koko sala ezanini kosangisa bolingo boyokane kimia bomoko boyambani pe bosolo vérité
Mwana mboka penza pema mwa moke po ete lobi bosolo. Tango lobi bosolo nde tindinga sikoto kota penza pona to bandiko kele pena suka pso tala kangonga. Mwana nzambe te okoyeba ye na bizaleli na misala na ye na elobeli na ye okoyeba kete. Oyo asa nzambe te parce que mosali ya nzambe ya malamu akritikaka te. Mosala ya nzambe afingaka te. Mosala ya nzambe akoki koloba mabe pona moninga mosusu te. Grâce oyo zanango ezolo bateke moninga musu azanango oyo yo zangi moninga musu azanango yo koko zana na grâce ta musu ya don ya guérison ye azana oyo prophétie ye azana oyo miracle donc mutu na mutu azana oyo ye nzambe apesa soki mosala nzambe akomi ko finga automatiquement tokolobani c'est que azana nzambe soki mosala nzambe akomi ko finga koleka na kochola cela veut dire aizali nzambe te lolenge ndeko la biso fali pupa yemba ata opikoli maseke ata okati mokila toko yebaka yo na bizaleli mwana mboka tozali pe kokena na malembe kasi na bombeli bilote tokozane na mikolo mizali ko ya poete mingi ya kolobezali kasi tozala kala mwa tango yango lelo pe tozali kokatela mwa mokuse kasi motuna na ngai ezali boye pai na yo nalingi peza kotuna ete nini penza okoki koyebisa la mwana mboka Martin Poete peuple la ye elobi na ye alongola Philadelphie pambate e kateli makambo wana ya pasteur na bango ezali malamo te ye peko azali peko tambola wa ye pe base yo c'est quoi attaque pasteur omoni pe ya makambo la lolenge ni merci mingi maman Océa de la Prince na motuna malamu boye o elinge pesa ndeko représentant ya lamuka mwa kimia zanga na kati ya motema siko azokotuna nzambe na sala nini batu baza koloba mais baso tirer ba conséquence te batu baza kobimisaka sala boy liboso ya kozwa décision pona likambo tuna volonté ya nzambe mais lokola moko na ba esclave ya nzambe pona koloba mosali ya nzambe ya malamu akoki koloba teke ndeko bima longwa na église au plutôt mosali ya nzambe malamu akopesa conseil alobi bisiko zali sambela nzambe tuna volonté ya nzambe nzambe akoguide yo soki nzambe alobi otikala otika bana Israël babandi kotambola babandi kotuna volonté ya nzambe soki baboy koyoka Moïse basali volonté na bango e banai ko finir na liwa Adana Eve basalaki mabenza babengana ki bango langa bongo ye aganya ki massivement ndeko na ye ayibi e bokonzi bapesi ye maboko afana tale sika wana merci beaucoup na motuna malamu oza kotuna bongo elobeli ya bato o bazali ko benga koloba bima longwa tango mosusu kozala bo tango mosusu bongo nga na moni ezali penza malamu te bato baboma le moloto yebi bango to yebi bango te nzambe oyo asala mokili ayebi bato bachela pasteur Didier Poisson yebi basaba nani nzambe ayebi ata obombami ata ozoko sala mabe yeba ke liwo ezozela biso lokola ceinture oyo akei yo po ozolanda mosusu pe azolanda koloba te ozotikala te toza lokola toza na kati ya ceinture tozondima appel oyo aleki akei oyo aye aleki akei mutu nyonso akoleka moko akotikala kozala te baninga oyo basalaka yo po bakangola boloko oyebi bango te basalika basala nzambe merci mingi ba nyonso balobi d'autre part le malheur est bon ba oyo basali po bazwa ngai lelo batianga na kati ya prison ezali boboko ya basali ensemble nauti koloba awa claire mama Océa de la Prince mosali malamu koyeba ye mabe ata ebatami suka suka ebimaka na poisse motema mabe ata eza na se ya kobombama suka suka ekobima bato bakoyeba mutu azalaka malamu o nde azalaka boye mpo na nini ebimi na poisa yo kobomba na bato me okobomba na nzambe te yo ozosala mabe bato baza komona te me nzambe azomona yo batie $100 na ndako ya bato okoti otalitali bato baza te ozwi yango fini otie na poche bato ya babimi bamoni yo te me nzambe amoni yo nsima akozwa yango moto oyo ayaki mpo mokolo na ngai ye azwa mpo akende kosala swat baprogramme na ye makambo aye kokuta eza te abandi kolela malere kolanda yo mama Océa de la Prince nzambe ayebi bakendaka na likambo na mbangu te bana nzambe batunaka volonté ya nzambe oyo ayebi nzambe
avant ya koagir atunaka volonté ya nzambe n'allez pas presser tant mosusu tokomema ndeko na kati ya libulu tant mosusu tokotia ndeko na bisika malamu te totuna volonté ya nzambe peuple de Dieu bana Israël avant bakota mboka babande kotuna volonté ya nzambe tobunisa bango tote nzambe bokende bokolonga la volonté de Dieu. Il ne faut pas agir pour battre balobi. Attendez la volonté du Seigneur. Et nzamba ko orienter et nzamba bi façon ko sala. Soko lobi tikala tikala. Soko lobi longwa. Mais c'est la volonté ya nzamba. Kolanda biyoka yokate. Po biyoka yoka mususu et comme mwana babe. Ta mususu pe ko fanda wana. Ta mususu élévation mususu za ko ya mingi ya koleka ta mususu kana kati église. Bisika mabe ezali mais fanda wana po ta nzamba ko tombola yo. Bato bako changer ba langage. Tango nzambe akotombola yo bato bako changer ba langage to komi penza la suka émission mokolo malelo. Kasi tokozana mona mboka po ete bomoni pe na kati na emingi akolobezali akopesa pe expérience na ye po ete kaka basali ya nzambe nde balukaka ye na koya koyiba identité na ye pona kokende kopesa leta moyini po ete akotia na boloko kasi na ngolu ya nzambe tata Pasteur Azali Libanda. Mwana mboka mwa maloba ya suka pona ebi olingaka mingi kotangisa bato mwa mikanda ya nzambe ezali te lelo. Merci mingi mama Océane de la Prince. Lokola tozo kima na sima ya tango. Verset oyo mingi basala nzaba yebi yango. Bemena ba paye ba yebi yango. Nako sepela batanga bandako. Bazwa biki na mapopea koma ataka na ndako. Galates chapitre 5 verset 19 à 22. Jérémie chapitre 23 verset 1 à 4. Galates chapitre 6 verset 9 du Kolanda. Et 3 Jean, troisième épître de Jean, chapitre 1, verset 11. Andeko batanga. Nalobi Galates, chapitre 5, verset 19 à 22. Jérémie, chapitre 23, verset 1 à 4. Galates, chapitre 6, verset 9, Kolanda. Troisième épître de Jean, chapitre 1er et verset 11. Pesa pe numéro na yo. Na bato nyonso baza kolanda biso numéro na ngai ezali boye 084 42 19 743 et le numéro ya Frissol 090 26 47 337 Bandela 084 pour na Orange 42 19 743 et Yami Balé 090 26 47 337. Bande ko balandi to suki si penza wana pamba te moumbula nkolo boko zoye penza azali na mingi ya koloba botanga makomi pe oyo zali na posa ya komona mwa loboko la nzabela ba problème na yo benga papa Eli bobukela ba numéro apesi okozala penza de cité nazali mwa mbuma pe ya misala miaye matondo mingi na bino nyonso penza oyo bosepelaka na émission tolobela mboka Congo na yebisaka bino ete ezali émission éveil ya conscience éveil patriotique ezali toyambaka congolais nyonso na mosala moye nyonso po ete ezali émission tolobela mboka Congo yango tozali pe na posa ya basali ya nzambe po ete tomoni solo ebungi na eyamba ya biso ekolo Congo yango pena tolukaki ye pe tokoluka ba mosusu pe tokozala na ye la mikolo oyo po ete to développer pe aloba nanu mingi wazali na yango pe amema bino na boyokani ya malamu oyo esengeli basali ya nzambe basala ole ya kotika bato na bobunga Freddy Masini na mboka États-Unis na banzi oyoki Musoba Joe Merlino, la reine Olga Lompingala Mokiteno, Florence Batondo Mido, Ingeta Kilame, Imper Zahir Yassika, Papa Labiso Germain Bafalanga, Lucien Bazaïba, vraiment Arthur Ndomba, si Jean-Jacques Soki Mobala Mbinga Mobalo Nanda Kone Bapiese sur ton d'amour, Bozali Baïke BL2, vraiment Ingeta na Flansa, Nzambe Apambola Bino, vraiment Mama Nangai Fariana ya Fondation Billy Vemokonze, Mama ya Kabelo, Bino Moroka Kabozomona, Ba Oyo Botikali, Bossa la pelokola ye Mama Chantal Fitina, papa, Mama Clémence Dinanga, Papa Emma, Papa Teddy, Papa Fosca, Molongane Mama Solange, Oyo Penza, Nazali Kozela, Rita Mawete l'enfant propre, Ingeta la Malko Kakila, Chabalokwa, Jean-Jacques Soki Mobala Mbinga Mobalo Nanda Koloba pièce le ton d'amour, Mama Chimene, Molongani ya Pasteur Bobouke, pourquoi pas Mama Lilisa ya Molongani ya Sango Mokonzi. Merci Nakabuya l'homme puissant avec la cima ya caméra. Merci Bongo la Pape J directeur de recherche stratégique. Merci la Sango Mokonzi paré à Bemiso Bangai. Merci Nabino Nyoso Bisika Bozali qui lame ingeta pe merci na yo papa. Merci beaucoup Maman Nzambe Apambola promoteur ya chaîne Oyo.
Maman Chantal Ayao. Maman Chantal Ayaou, ici kozali mbote mingi nzambe abakisa atombola lisusu eke mingi ya koleka ebakisa malisusu na bomo na yo pe na ba nyonso oza ko travailler na bango e nzambe apambola batu nyonso ba chrétien nyonso na monde entier pe nzambe apambola Congo pe nzambe apambola lisusu basali ya nzambe nyonso ba oyo boza kolanda pe na ba chrétien même des païens même na ba o baza ko critiquer kombo ya nzambe nzambe apambola mutu nyonso. Que l'amour du Seigneur soit avec vous tous. Que l'amour du Seigneur eba ko reina na banda ko na bido nzambe alola asala toujours boza la ba mitu kasimikila te sata ko koye bisoto kozala toujours balongi nzambe apambola mutu nyonso. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité.